balandia Landia Congo télévision, merci encore de votre fidélité, de nous avoir choisi Congo Live TV pour vous informer à ce 30 mars 2024 depuis la ville de Goma, à l'est du pays. Nous vous disons merci de votre fidélité. Bino, bozula na de partout, bozula na à na Guinée, na Côte d'Ivoire, bozula na biso na Mali, pourquoi pas en République démocratique du Congo, partout en Afrique, partout au monde, bozana Belgique, à Bénin, vous Malawi, Bozana Etazini, Etats-Unis, vous Genève, vous et Paï, Epaï, et Belé, vous Bissou, France, vous Angleterre, Allemagne, vous vraiment, merci, pourquoi pas, donc, vous êtes Bissou, vous ici, donc vous êtes matondo Maton-Domingue, et la la nouvelle émission on y a bissu à l'eau on au ya macambo dans la ville de goma à l'est du pays au nord kivu pourquoi pas Kolobela, Bassango, basango ya macambo on y bitumba bittouma on y mais est-ce vraiment nécessaire et Ke tozala wana mpo toinformaka bino na basituation oyo oh, nyonso ezoleka na kati ya mboka na biso po bomoni monguna y aza na idee ya kobalkanize mboka oyo mei vraiment tozwili ye nzela bakongole nyonso na bisika bazali batelemi bango nyonso lokola motu moko mpokebabaricarde rote oyo ba agresser na ba allie na bango lelo bazosala pourke eke badivize mboka na biso motuna na nga ava tobanda emisio na biso ya lelo nayebisa yo bapoen oyo tokolobela lelo motuna na nga ezali yakoloba eke eceke situation oyo ezoleka na kati ya mboka surtout a l est du pays ezopréoccupe yo soki ezo préoccupe yo nini ozosala pourke eloko wana ekende nango liboso don basituation o eza ebele eza na basituation ya badéplacé de guerre ya basituation ya ba, ba frdc ya na ba, basituation oyo ya bazalendo oyo baza mpe na bezwe li ya lisungi me nani ya kosunga bango siko soso otelemi osungi eh, bango ekosala bie msoki ofandi okroise lebras ekosala nango ntina te yango na interpele oyo lisusu na mokolo ya lelo koya kosunga bato oyo baza na nesesité ke basungama badéplace de, de guerre bazalendo na bato songolo na mokolo ya lelo tokosolola na basuje uh, ebele lelo toza na makambo ebele oyo tokosolola toza na 5 point na biso oto tokodevelope tokosala décryptage tokosala ba analyse tokopesa mpe ba informatio likoló ya 5 point okopesa baprecizio ya makambo oyo ezoleka na kati ya mboka bienke boza mosika na bomosusu oyo oh, baza pene oyo oh, bazolanda biso poursuite des audiences tokolobela yango eza poe na biso ya yambo oyo tokolobela na mokolo oyo ya lelo ba audience oyo econtinue a lauditorat militaire du nord kivous mpe euh, na cour militaire ya nord kivous eza na ba audiance oyo ezo continue ya des audience foreine ya baoyo bakonzi ba, babimaki na kinshasa pour continuer notre dossier awa ya komona basoda oyo basalaka badétournema ya badernier ya basolde ya bapere na bango don basalaka badétournema ya ba solde ya bapere na bango cetdire ya basoda mosusu badossier ya basoda moko oyo baas audiance oyo ya 11 officier oyo bafundamaki ke bakimaki liboso ya bonguna na kati na bango mpe koza baye oyo bafundamaki basalaki fx es de fx na kati na bango koza mpe baye oyo bafundamaki a 3me niveau oyo akoloba eke badetournaki mbongo ya bandeko na bango basoda donc voil dossier oyo ya 11 officier ekontinua lobi ezalaki mpe mokolo oyo bazalaki lisusu na cour militare ya nord kivou dossier ekontinuaki na yango ndenge tozolandela yango deprès ni de lond situation oyo e, ezoleka vraimen wana ifo e, toyeba bienke bato bazoloba justice oyo oh, ya kongo eza nayngo malade lelo ecke justice ezodemene bamoi ya koyeba eke bienke bato bazoloba nango mabe mei emonisaka mme volonte na yango ya kobalusa biloko das le sens positif oyo oh, akoloba eke lelo bato mpe babanda kokangama oyo oh, basali ba infractio mabemabe sikoyo lobi ezalaki uh, bato oyo oh, oh, bafundamaki 111 officier wana Poursuite et adossé Nabango, na lobi ezalaki euh, nini oh tu babeba babenga kana lupoto euh, nini Pledouari. Pledouari na bango et Zalaki. lobi lobi ezalaki mokolo Pledouari. tout au long de cette émission bokoyeba Pledouari, nini oyo oh Uh, ministere public esengelaki na bato oyo bakimaki liboso ya bitumba na bato oyo bakimaki liboso ya monguna na bato oyo basalaki eusage de fax na bato oyo basalaki bainfractio nyonso wana koyiba mbongo kodeturne ko mbongo ya basoda mosusu donk bokoyeba lelo nini oyo ministere public esengelaki bato wana Troisième point, la biseau, a poursuite des affrontements, ou à affrontement, et comme elle l'elo, l'elo, elle est là, yeba bitumba territoire si, si, Au-delà de ce que nous avions entendu aujourd'hui, est Es, eloko oyo ezoleka na kati kuna donc yango mpe tokoyeba na mokolol ya lelo felix antoine chisekedi presidet congolais de letour dejà kinshasa depuis a2i sor ekagame eske bakosololaka vraiment preside felix azongaki na mboka depuis a20 sor azalaki libanda y mboka mpo na badiplomasi ase azongi na kati ya mboka mai lelo tokolobela eske ekosalemaka kebáfanda esika moko poko basolola epuis soki basololi te nini ekozala finalité ya makambo oyo ezoleka na kati ya mboka mpe 5 point na biso ya lelo ekozala déplacé de guerre badéplacé de guerre oyo bacontinue kosoufrir dans le camp de deplacé oyo mokolo ya lelo tokolobela makambo yango ezoleka nango ndenge nini

les militaires étaient supposés être au front. Les officiers étaient supposés être au front. Mais, quand on a 4 ans, c'est là qu'on a Ville à Goma. Parce que, Ville à, à l'ouest, si, c'est ça qu'ils ont à l'ouest, à Ville à Goma, ils ont 27 km. Maintenant, le temps où on a besoin de ces militaires au front, l'État est supposé, konzi bah, s'y supposé, ke basoda wana baza na kati ya bitumba nzoka baza na kati ya vile ya goma bazwi repos baza na kati ya vile ya goma bazosala ambiance panda ki ya necesité ke se dernier eswar olin de front panda ke bakonzi bayebi ke basoda wana baza na kati ya front bango bazalaki nde awa na kati ya ville ya goma bazosala luyenge yango bazokomparaitre so yango bamoko na kati na bango bafundami bamosusu f et usage de fax ezalaki ndenge nini bamoko bitumba avai intensificatio de kombat tout autour de sake bamoko bakei balobi ke babeli ah bobeli boye ndeni r basangi sikoyo badokima oyo yakoloba eke babeli totala badocima medical toyeba ata soki eza ya solo babelaki mpo bakima bitumba koya kokuta bango sikoyo na badokima oyo basalaki eza ya lokuta balingaki nde bakima babima na bitumba puke baya kofanda na kati ya mboka goma f badokuma oyo bautilize ezalaki ya lokuta bake na bamwa centre de santé bafabrike badocuma baye nango ministere public ekoti mozindo ya makambo ye kokuta babelaki te bakimaki nde liboso ya monguna bamosusu badetourne mbongo ya bandeko na bango basoda bandaki certain dentre e bazobunda pandaki nsertain dentre e bazokufa bamosusu badetourne mbongo oyo ya bandeko na bango nini esengeli toyeba na makambo oyo ezosalema entre ses militaire là babandaki kosamba depuis uncertain temps tozolandela dossier sikoyo lobi nde ezalaki pleidoirie ministere public atelemi ndenge bozomona ministere public atelemi asali na ye ndenge oyo esengeli asala asali requisitoire na ye na suka ya makambo ministere public asengeli bango bamoko il fauke bamutu na bango ekatama nde tema utilizaki encore plus que sela Le patron de la défense, VPM Jean-Pierre Bemba Ngobo, a interpellé tous les officiers à FRDC. Mokonzi aïbagate, officier aïbagate, à Kosakate, il ne tourne pas le dos vers l'ennemi. Il ne trouve pas de prétexte pour échapper à mission Mais le temps est mon conjoint, le bas qui n'est pas boycotter. consel oyo oh mokonzi ya defense azopesa bango yango ministere public lobi etelemi elobi te pour servir dexemple eke makambo oyo esalemaka lisusu te se dernier dive etre, si, euh, etre pini severemet mo, moko na kati na bango basengeli bango etumu ba ba ya liwa alobi bato wana ifo bazala ya kokufa if babuma bango wana ministère public il fout baboma bango pourque cela serve dexemple ekala proshaine lorske bayebi baza na missio songolo akobima na front te pourkue akende kolangwa akobima na front te pourkue akende kosala biloko mosusu certain d'entre e basengeli bango 20a de prison E wana eza requisitoire ya ministère public nande bisika wana proces esukelaki nde bisika wana proces ezalaki renvoye pour sne oyo ezoya nddi ya semaine prochaine nde bakoakorde pe parole na baavoka oyo ya basoda ya bamokomoko na kati na bango epuis tozo poursuivre dossier suka ya makambo tokoyeba nini esalemaki nini ezalaki suka ezalaki ndenge nini, esalaki, nini, esalaki, nini, esalaki, nini esalaki. donc voilà ce qu'il faut comprendre sur cette situation qui bas dossiers ont continué il y a d'autres audiences foraines toujours on a il y a bas conjuré babymagina kinchasa il y a bas conjuré ba militaire bas généraux et babymagina kinchasa pour yako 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 Sambi Sabasoda bas soldat au a bas dossiers kili kili il y a bas hier au bas on détourné mbongo il y a bas soldat donc yango on a ils ont continué bas dossiers ils ont continué Timoukolo Yalilo, c'est qu'il faut toujours connaître que jusqu'à présent, jusqu'à présent, il y a toute une grande préoccupation qui tient le cœur de Congolais. Yakoyeba, est-ce que réellement, et tout le monde, a Liwa et Est-ce que Kosalema, certains s'opposent, d'autres pensent qu'il est important de l'appliquer, mais certains d'autres partent plus loin que ça. est-ce que Kosalema, la manière, de régler qu'on Eh, autravers nzela wana parceque bamosusu bazobanga bamosusu bazobanga eceqe kozala babandi koregler bakompte te au depart ya badossier wana ces ceque les gens sedemande plusieurs kongoles bazomituna esque eloko wana ekosalema ecque biloko wana ekozalaka ees va utilize es onva appliqe oyo mesur ya etumu ya liwa si esengeli mesure wana ezala apliqe bamosusu bazobanga ya koloba eke esqe lelo ekozala façon te ya koutilizer mesure wana pour regler le compt odel deseb mosusu babangi balobi ecque kozala manière te ya koutilize etumwa liwa wana mpo na bato oyo bazo utilize meme idee te na pouvoir en place cestà dire les oposa eza mituna oyo eza nna kati ya bagroupe ya bato oyo bazomituna com ecque cela sera appliqé omece eloko wana ekosalema S'il arrivait bien okay. Est que, est-ce que nous avons une solution pour éradiquer les gens, pour mettre de l'ordre, pour remettre de l'ordre Est-ce que c'est la seule solution Donc, voilà ce qui concerne la situation de l'audience. Et ça, les poursuites, voilà ma cambo placée et je continue. Les affrontements, les affrontements, si sur... bien on peut parler des affrontements. Il faut signaler ici bel et bien que il y a les accalmies sur les lignes de front. Les accalmies sont signalées au-delà des affrontements qui ont été signalés il y a trois jours où les rebelles D23, certains d'entre eux, se sont rendus parce que y a il y avait vraiment bitumba ou qui qui intensifié. Alors suite à cela, les rebelles D23 se sont rendus jusqu'à présent. Les sur les lignes de front restent aussi et qu'il n'y a pas les affrontements jusqu'à présent. Donc mais si, dans cette journée, il y a les affrontements qui, qui, qui ont déclenché les sous-sous, nous allons y venir pour vous donner les détails. Il y a ont continué. Mais une chose qu'il faut noter toujours, c'est que dans les territoires de Massisi, l'armée continue à enregistrer une. Euh, une, une, une ré, donc, la récite, c'est. pas comment qualifier la récite, l'armée a enregistré dans les territoires de Massey, si bien que dans les territoires de Rutshuru ou il bah semblait perdre bataille où les terroristes m 23 baza jusqu'à présent dans plusieurs localités mais d'après certaines sources militaires basalibisuakoye été réorganisé réorganiser pour que la boni bakotia banguna libanda yamboka les acalmists sur les lignes de front qui continuent, on se dit pourquoi est-ce que l'armée congolaise, elles ont continué à bêter à Bangote, donc et continuent les affrontements toutefois et que les rebelles observent un silence. Bangoba continue toujours Bitumba, et Oyobatu, Bazomi, Tuna, Namukolo Yalelo. Racontez à qui ce qu'il dit Nakagame Ndengenaloba, le président congolais, est déjà de retour au pays. azalaki libanda ya mboka na moritanie mpe na togo azalaki libanda ya mboka pour badiplomatie pour de mission officielle telma oyo ya mosala azofanda na ye place moko te azosala vraiment mosala azomene diplomasie pour intere ya mboka lelo yango mpe toyei koloba eske ye na kagame bakokutanaka mokolo moko eske ye na kagame bakofandaka mokolo moko parcee Parti na parti, ba, ba divergence. Parti na parti, y ba, ba conditions. Oh, yomo ko azomo na ko salla y a vraiment kilo. Ou on demande les rebelles m 23 d'expulser les sols congolais. Ou on demande les rebelles m 23 de libérer les territoire au basana Katanga. Ba libérer la ba localité, bas cité, bas village, bas secteur au place Bazali. Mais jusqu'à présent, les rebelles m 23 basaka Kivu na na ba yango ezo renvoyer un question de savoir eceque ba president ana bakofandaka kaka bango balobi esengeli kongo etika ko apuyer ba fdlr eceqe kongo eapuyaka ba fdlr bango balobi esengeli oyo esalema esengeli mosusu esalema mei na partie ya rdc bango mpe basengi ava tosolola il fau ke la m23 bakende mai jus' présent boyokaki atalobi kuna oyo eleki avant tier nanga azalaki mpe na kiwanja atitude ya baye kobima eske bakobima o nanga azosala bamosusu baestime ke azo reve azolota eza ndoto mai la réalité de choses que lui azolota ekosalemaka jamais avoir la puis du rwanda ne lui donne pas l accès de resir sa mission cmencertai analyste kongolais est ceque bakofandaka esoki bafandi racontre na bango eakushe ea, ea souri eakushe meisaa eakushe ata eloko moko te akoyokana nini ekozalaka suite après bitumba wana sirqui on va se base après tokotelemela na nini apre ezaba mituna ebele ezaba keshue ebele otozo mituna na namukolo yalelo on ne saura pas finir cette émission sans parler de la vie que que mène le déplacé de guerre les dames et messieurs bato na bazo souffrir makasi ba déplacés de guerre ils sont en train de souffrir Namukolo yalelo bazo souffrir makasi venez au secours de ces gens venez au secours de ces gens bazo soufrire macasi 2 deplacés interne au nord qui volelo baza ébele 0 ménages aux alentour de la ville de goma baza -e ébele le gouverneert militaire l'autre fois nous a fait savoir que le nombre de personnes oyo bazo coufa par jour baza 10 na bacaya badéplacé d personne par jour bazo cufa na bacaaya badéplacé Alors, quelle sera la suite Ce sera la suite après Makamboana et Zosalem. Il y a Benga Bino Lelo Voilà donc la fin de nos nouvelles pour aujourd'hui. Voilà donc la fin de cette émission, lesdames et messieurs. À ce samedi, c'est tout ce qu'on avait à vous partager. Nous vous fixons une nouvelle, un nouvel un nouveau rendez-vous. C'est lundi pour d'autres actualités. Je reste Youssoufou Kibingila David. Journaliste d'investigation basé à l'Est du pays, disponible plus 243 993 46 71 93. Merci les dames et messieurs, excellent week-end à vous et à la prochaine pour une nouvelle émission.